Mbote na bino, eza nga mama Henriette, eza ngai mama Henriette. Ngai nasengi bokotakota, bokotakota, bokotakota na Henriette Kilumbu Shembo TV. Ezwi, ezwi please. Mikolo tozolobela kaka mois de la femme, toza na mois de la femme. Na mois de la femme tozolobela mingi surtout bamama, tozolobela mingi bamama. Lelo tokoti na likambo ya kopona moninga nini malamu. Bandeko, toza na baninga différent oyo ya malamu. Toza na baninga mosusu, moninga mosusu ntango ya pasi ayaka koassister yo, moninga mosusu ayaka ntango ya intérêt, amoni aza na besoin ya eloko, aye mpo na intérêt. Moninga mosusu soki aye mpo na intérêt, ntango amoni intérêt esili, azwi, akimi yo. Moninga mosusu ayaka kaka mpona atali makambo na ya ndako, ata oyebisi secret, yebaka kobimisa yango. Yango tosengi na bamama, soki ozalaka na bacatégorie wana totangi, bima kuna, oyeba kochanger, ozala moninga malamu lokola Yesu Kristo alingaka biso Masiya. Soki olingi moninga na yo, olingai na motema moko, ezala ntango ya bisengo, ezala ntango ya pasi, zala na ye. Yo kozala moninga ntango moninga aza na bisengo, aza na bambongo, aza na biloko na ye, nde ozalaka moninga. Moninga mosusu ayaka ntango ayebi ke mwasi wana, mama wana azalaka makasi na baorganisation ya bafeti, azalaka makasi ndenge akosala bafeti, ndenge akosangisa bamama. Oza na problème moko, par exemple olingi obala to mwana na alingi obalisa, nde heure wana olukaka mama, mpo mama na mpe azalaka, misusu bazala na banzungu ya kochauffer. Atika na koteneki camarade mikolo oyo mpo feti nazwa na mariage, nazwa ye na koteneki camarade. Baninga na baza mingi sito na bapoto. Moninga na soki ako après makambo wana, omona makambo eleki, bafete eleki, akimi ye. Moninga ntango akozala na besoin eloko, ata aluki ye, azwaka te. Bafeti nyonso moninga no aka kosalisa yo, mais ya ye moninga soki azwi ata fete, ezala matanga, omonaka jamais aka kosimba nini tunguni. Ye azalaka na baprogramme oyo: nakendaki mosala oyo, mwana azobela. Mokolo oyo moninga nde wana aza na problème, nde mokolo ye akendaka mosala, nde mokolo ye bana babelaka, nde mokolo ye azwaka bapaya. Donc ezalaka chaque fois ndenge wana. Baninga, bokeba, boyeba kopona nani bokoki kozala na ye na oyo mpe bokoki kozala na ye te. Bokeba, bokeba, bokeba na baninga. Mpona moninga malamu oyo omonaka ntango oza na pasi na esengo, ye ayaka. Oyo nyonso bomonaka bayaka mpona intérêt, baninga, botika bango, mpo soko otikali na bango, okoaboutir na eloko te, okoavancer na eloko te, mpo bango bayaka toujours mpona intérêt. En tout cas, kata mosapi na bango. Tala na kati ya parmi ya baninga na omonaka na bisengo na pasi azangaka te, azalaka wana, kangama na wana. Mais oyo omona kaka mpona derrière, mpona intérêt, bamama, toza mois de la femme, tikana na ye, kata loboko. Moninga mabe mpe moninga yango azalaka ntango yo oza na likambo na kati ya famille na yo, yo olobi ke moninga na ngai ye yo, otikani biso secret ya likambo na ngai, kaka ye nde akomema kokende kobenga batelefone, surtout na poto awa, ba allo allo, tok tok, too much eleki. Keba na baninga ndenge wana, kata loboko. Kaka moninga no bandaki koseka na ye, yo oza na problème na mobali na yo. Baza baninga ndenge wana, boyebi na bamboka bofandi, babelgique, Amérique, France, partout boyebi. Moninga mosusu akozwaka makambo wana bozosolaka, azoyesa mobali na yo, akombi obima na mobali na yo. Kaka na baninga wana, mosusu akobeta oku kaka moninga no mpenza, okoma oregretter: ah, kaka moninga na ngai ya motema, oh, moninga na ngai ya motema. Nzoka nde oyebaki te mpona nani moninga okoki kozwa kaka moninga na. Toza na histoire moko, moninga ayeli camarade ne kisi ya basi. Biso basi tolingi kobakabaka, tolingi kotiatia na kati ya sexe na biso biloko mingi oyo mpo ekauka, mpo ezala moto. Okomona moto aka kokosa: otia boye, tia boye. Ntango bana kotia yango, ekauka, ezala moto. Mokolo kotia yango te, soki ozonga mai, ekóma swi mingi te, ekóma piscine. Soki omoni moninga wana banda koyelaka moninga na ekisi. Azotia moninga ne mpe soko atie, ntango azokutana na mobali, azosaka mobali na bi azokendesaka wana: "Omoni kisi opesaki ngai, ezalaki somo. Lelo mobali na ngai agangaki." Eye kolukeli bainfection trop tard, moninga baye kozwa na cancer. Kaka moninga wana akesi kobimisa secret, apesi mobali ya moninga na babiki: "Nga nde na banda kopesaki bakisi na banda kotina na Kinshasa, yango nde maloko ya série moko moto moto." Camarade na ye koyeba na nsima masolo, kaka moninga na atrahir, bakomoninga na mobali na ye. Mobali na ye, makambo nyonso wana mobali na akomi korépéter. Tala, wana eza moninga. Moninga na akomi na mobali na yo ntango ye abanda koloba yango. Bamama, bokeba na bibakabaka, bokeba na bitielatia na kati ya basexe na biso. Balobi obele mai ya malili oyo nde eza kisi. Botika baningo bakoyela bino bakisi ke tia obaka mpo ozala boye, ozala boye. Ta moninga na biso asukaki na cancer. Kaka moninga nde abanda koyela bakisi, nde ake kobisa mobali na ye. Ntango banda kaka azokaka moto wana, azosaka moto boye: "Nga nde nayelaki kisi nde otaki Kinshasa." Tala ndenge abomaki libala ya bato, abomi foyer ya bato. Bokeba na baninga. Soki olingi mpe baninga te, fanda. Famille no eza baninga na yo, bana na yo, baninga na yo, banoko no, bana na yo. Tika baninga ya libanda. Moninga malamu mpe malamu, moninga ezali Yesu Kristu. Yesu abwakaka bato te. Yesu aza moninga akoki kobombela yo secret no mpe akobongisela yo nyonso. Eza nani? Ezali Yesu. Bamisusu bakendaka na baéglise, totongi te, tokocritiquer te. L'église ezalaka église. Bamisusu bazalaka na bamama pasteur, bazwaka makambo na bango, ta mosusu ya ndako, ta mosusu ya baninga, baye koyebisa mama pasteur: "Papa pasteur, ngai na ndako na nga boye, ngai boye, ngai boye." Mais mama pasteur mpe azozwa makambo wana. Soki mobali ayebisi ye, abimisi yango libanda, komotonga ye abi: "Bomoni mwasi wana aza na problème boye, bomoni mwasi wana aza boye." Bino mama pasteur basungisungi, botika. Soki boza na église, boza mpona kobongisa. Soki omoni moninga mondimi no ayeli likambo na ye akata ndako, bomba yango secret, kobimisa yango libanda te, mpo eza bien te, okoboma église ya mobali na yo. Mobali mpe, soki omoni mwasi no aza songisongi, koloba mingimingi, bombaka basecret. Bandimi bazwa koyebisa yo, mpo soki okoyebisa mwasi no, mwasi no aza bilobaloba, akobimisa yango libanda. Akozwa na ntango mosusu na mwasi moko, mama pasteur akozwa na mwasi mosusu, baza na camarade makasi. Donc makambo nyonso bandimi bayaka nango epa na ye, ye akomoyebisa camarade na ye wana. Camarade na ye mpe akokanga monoko, ferme la bouche te, akobima, akoyebisa bato mosusu. Donc sekele nyonso ekobima libanda. Mpo yango nde moninga malamu eza kaka Yesu Kristu na bana na yo, mpo Yesu Kristu akobombela yo, akopesa mpe solution. Bino mama songisongi, bamama pasteur, botika. Toza na mpenza, ezalaka mpasi okomona mobali aza pasteur, mwasi abali mwasi, mais mwasi aza na comportement mabe, mwasi aza songisongi, mwasi afingaka bato, bana baza baimpolis. En tout cas, bokebakeba na likambo wana, surtout kuna. Boyeba nani bokoconfier likambo oyo. Totongi te, tolobi te. Oyo nyonso amoniki aza na bagere wana, soki mama pasteur oza na bagere ya makambo wana, soki oza na moninga wana aza na bagere ya makambo wana, tika. Mpe yo moto oyebi koza na moninga modèle wana, kata loboko na yo. Luka ofanda na famille na yo, na baleki na yo, to na baleki na yo mpe na Yesu na yo. Tosilisi wana. Napesi mbote na Baladini Bola, Papi Bola, balinga na nga nyonso. Nga nabwaka bwaka mingi te. Obwaka mosusu, akobobwaki nga te. Mwa ndambo wana kotia na motu wana nde tolobi eza mois de la femme. Changer mpona nani moninga malamu, mpona mama pasteur nini okobisa makambo na yo, mpona moninga nini okokangama na ye. Moninga oyo nga namoni ya bien eza Yesu. Ok, bai na kati. Napesi mbote na Banadine Bola, Bapapi Bola, Bamege na Dali, Oscar Martine, bambote na bino. Napesipesi bino mbote, bozala bien. Ok, bye, à la prochaine. Bokotakota na chaîne na nga, bomi abonné, Ariette Kilumbu Shembo TV. Napesi mbote na mama Lavina Mamu, na papa André, mobali papa André, na bana ne Banaomi, Balavina nyonso bao bazosoutenir nga makasi. Nde bango wana, bozwa bisous na bino. Bye bye.